Break News en direct à Mongalema avec Proverbe 30. Bonjour l'Andaliso Bongo, André qui a sorti. Break News. Kolomboka, Lakisa, Bizeleli, mon Kolomboka, Yafredi Wanga. Kolomboka, Telema, Togunde la Mboka. Bakongole, bakomakola la Nzala. Congolais a comme à beaucoup faire le coup la minzo penzoi, le coup la mouni, la mouka, la kisamaye, la moukolomboka. Basango ya Congo, la banda pour la bimo, les alimas solo ya Proverbe 30-30, Didier Formé à Ratakala, pasteur de la diaspora. Bitumba oyo kabila ya nango na Congo, tobe ngana yepe kusila. Côté à Beni, côté Nyon sur Estuana, et qu'on soit dans la Kimia, que la Rwanda, par Rwanda, par Paratambang. Breaking News! Merci la Kwanzila, Kolia et Komana Pasi, Malade Tony Namboka, Kolana na Pasi, Nzambe Ampungu, Nzambe Ale Moloto, Ako Libere Congo, Pays Histoire Kabila Ekosila. Panique générale na Kan, ya Kingakati, Batonion, surtout Bakomiko démissionné, Kabila Bilia ki e Bikoki, Ngonga ya kwa cheve Kabila Yangoyo, To Zako Talela, ba soi-disant opposant, Basala Lissousou ba marche. Basala ba piqué, basala ba sit-in pour na kobenga na Kabila. L'infiltration touchi du Rwandais Joseph Kabila, démasqué et mise en nu par les G7 de Kiongu Wakumwanza. Kiongu Wakumwanza a panzi poke, alobi ye nde a pesa Kabila kombo a Kabange, ye nde a bate la kaye, parce que Kabila a za sije Rwandais ou a ekosenga refuge na Congo. Peli susu, Gabriel Mokia fait des révélations graves sur Kabila et Indeli Kabila a kanisa ki ba Kongole baza ba melibangi, a kanisa ba Kongole ba binaka, ba langwaka, nzoka Kongole pona lika mamboka, tango la mukaka eza akamabe, esprit ya le 4 janvier 1959 avant indépendance koti, Kongole alamuki, Kongole a indisi, félicitations na ba ndekonyo so bazo travaye un peu partout pona éveil patriotique. Félicitations na bana Kinshasa, félicitations na ba combattants Kinshasa, nenge ba telemi pona kobenga na ba Rwanda. Kabila atekela Zuma ndambu ya barrage ya Inga, neve ya Zuma akoma ko régner pe ko gérer biloko wana, akoma ko sala makambu o kutu bana mubutu basalate ko nyokola ba Congolais, ko sacrifier bango o ezali sacrilège, tonnerre de Brest et loba capitaine Adok na Tintin. PPRD panique et commence la chasse aux sorciers. Na PPRD bakomi ko paniquer, bakomi ko luka banani baza ba traître, banani baza ba sorcier, babosani ke ndoki monene pe sorcier monene ezali Kabila Kabange sije Rwandais o ya infiltré ba mboka pe asala haute trahison, tokokanga ye, tokosila na ye pe akola pandai. Jean-Marie Kasamba et tout autre Congolais oyazo soutenir Kabila Kamere na ba to nyonso to ya PPRD bazo ba sala haute trahison contre le pays toko jijaka bango pe toko sala politique parce que bango bazo sala politique ya accompagnement bazo accompagner Rwanda tolobi ba Jean-Marie Kasanda ba Obeminako ba Matata Mponyo ba Kengo ba Mende ba to nyonso to ba Vital Kamere na ba fanatique na ye
na bata parti na ye bino mo boyebi ke vita ka mère aza congolais te c'est un rwandais bozo supporter ye tango toko libere mboka na ba fanatique na ye na ba représentant na ye toko jijaka bino parce que bosali politique d'accompagnement boyebi bien que Kabere azala jamais congolais abotama na Congo bien sûr mais aza sije rwandais pe aza infiltré azo sala nyonso tout po na ko bloquer que situation ya opposition ba bengana Kabila te. Alors, meeting ya le 15 septembre ezali échec pour Kamere azo protéger Kabila, il faut abengana, il faut to bengana na Kamere na Kabila parce que meeting wana ezali ki eloko ifala ekoki ko déclencher Burkina Faso tango Kamere Kabila azo boma, Kabila azo sama be, Kabila a sali même coup d'état constitutionnel, toza sous na tango tiki la eti le 20 décembre te, il a fallu to bengana ye tome ma mouvement ti na suka parce que ba ndeko ya ngele ba ndeko ya nini ya communauté internationale na MONUSCO baza na sima na biso bazota la biso po ba aider biso ndenge ya ko bengana Kabila. Crise politique au sein de la majorité présidentielle de Kabila. Kabila vient de signer sa chute en sanctionnant le G7 du PPRD. Crise politique monene salami na Congo na le salamate tomoni kuna na Sénat batu bazo démissionner na parlement batu bazo démissionner na gouvernorat batu bazo démissionner et Kabila sali erreur monene auti ko signer chute na ye na ko sanctionner pe ko banda ko bengana batu nyoso tout oyo ba signa ki lettre wana. Kiungu a-t-il réellement donné le nom de Kabange à Joseph Kabila? Kiungu a commis à délier langue naïe, à l'obéier moutou, a pesa Joseph Kabila combo ya Kabange, c'est-à-dire Bango a tchaye na pouvoir, Kabila a gotika l'éternel maté, parce que a yaki pou na ben terra ba Congolete, a zali un sujet rwandais, oyo a bomi ba Congolais mingi, a sakai na ba Congolais, et l'on a surtout ezakane bandeli pe souka, ezali bongo. Minaku azo yo ki sa bandundu soni, car azo kwa toujours na dialogue azo ebate ke Kabila shit na ye e bandi deja même garde présidentielle Kabila bazana côté na été donc obemi naku akomi ko crier ba ke na dialogue tout simplement pour na ko sauver ba meuble pe batonyo surtout ya pe perdre ba komi ko kimisa bana pe basi ba kimi po ba yebite ko suki la bango ndenge nini mais obemi naku oyo azali ko yoksa bandu do soni a comprendre te ke Kamita tu banda kala azaka toujours côté sora moni bato na mino ezo chavire a changer ba face azala ki pa jambi mbemba akimi aye suko pa Kabila moni Kabila zo kuya akimi c'est-à-dire tango Kamita tu azo kende l'axe déjà ke bino bozo kuya po ya ke ndaka toujours côté bato azo gagner c'est-à-dire bande ko na biso ya bandu ndo botiko ko ksa biso soni Kabila appartient au passé Kabila déjà programme ya chute na ye ndenge bandi wana ezo kene male male meti soka kimite ebe menaye bakotambu sango Kinshasa mobimba na Burkina Faso domicile ya l'homme fort le général Die Ndera incendié par la population mutu o asali coup d'état na Burkina Faso général Die Ndera l'homme le plus fort azana armée azana nyoso mais population burkinabe bake ko zikisanda kuna ye. Quelle inspiration opposition à Kinshasa Kamera Zoko Sabino Oliebo Bima boke no sala makambo opposition à Burkina Faso zo sala bino bo telemikaka na ba meeting et pourtant na meeting wana tinda bino ba kuluna na meeting wana tinda ki bato ba kusila na bino ba kuboma bino esengi na bino bozwa exemple à Burkina Faso l'homme fort azana armée azana minduki azana nyoso mais population et telemi et ke kotia moto na ndaku na ye. Population de Azara na pouvoir, peuple de Azara na pouvoir, peuple de Mokonzi, ce qui peuple a tombé qui dans le monde entier, et l'autre mot qui a stoppé les athées. Il y a un autre chose qui est un peuple congolais, tout le monde qui est en Burkina Faso, qui est en Libanda, qui est en Libanda, qui est en général, qui est en l'homme fort, et la crise qui est en comprendre l'autre qui est en salle. Alors, si nous sommes en opposition, nous avons vraiment camérité, parce que camérité est en salle, j'ai ya Kabila. Belgique nde ekotisa sida na Congo pona kosilisa biso pe pona ko continuer génocide au roi Léopold II abandaki daye na Paris eza na pétition mo zo tambola balingi susu kombo a roi Léopold II na boulevard moko eza na Paris
Moto alobi makambo o eza député Laurent Louis a confirmé en gros un Belge Yemoro a confirmé Masolo wana. Tolobaki na breaking news, l'infiltration tutsi du Rwandais Joseph Kabila Kabange démasqué et mis en nu par Kyungu Kumwanza pe Gabriel Mokia a sali ba révélation makasi makasi makasi. Panique pe crise politique au sein de la majorité de Kabila. Et Kabila vient de signer sa chute en sanctionnant que Kyungu et le G7 du PPRD. Basango mususu toza nango na mesa na biso breaking news à samedi à lelo tokotanga yango ezoy sabiso les rats quittent déjà les navires Kabila, c'est-à-dire Titanic Kabila. Tu veux savoir bino soko matin na Titanic oza na première classe ou na deuxième classe ou na classe économique to na C. Il y a ba place batiaka ba na ba kale ba benga ngo mutu moko abika kazate. Il est temps ya ko quitter le navire Kabila qui est en train de chavirer. Il évacue leur famille à l'étranger. Ça fait mal dans le cas de Kabila, surtout ba oyo ba sa kanaka yango na masanga bokeba, surtout ba oyo ba meselisaka bango na komela masanga bokeba. Donc eza ko yinda na kawana Eza kouinda na kawana, eza vraiment ya kouinda. C'est-à-dire, bara bakom ko kite le navire Kabila, ou tozo ben nan Titanic, bazo evakue basi, bana na bangon étranger, na kote a Kabila, panique générale, bat bazo kima, yemoko, déjà, aza pre, ya ko kima, me azo bate, ako kime la wapi. Breaking news na biso alelo, eza ki mokuse me vimbo, tolobi ete na kan Kabila, sa marche pa, bazo lenga, bazo panike ezane mwana. Tokoti na UK local news, soki bokabola ba dossier, me bozalaka na systeme, kalate bako kangabino, basali biro mobimba, ezo silana na ba fo single mother, ba femme sel ne ba bengaka. Alors, Cameroun engagea ba détective privé, ba landelaka moko na moko, pe ba yebi ba nani bazab na fraude ba nani basala ba fausse séparation ba nani ba déclara que baza sou libala te mais ba continuer à vivre baza les gens na ba dossier na bino na ramnyo surtout. Alors bureau wana e bandagi musala na ngona Manchester soki botu na Manchester eza na batu belé de jesi ba kangi bango bazo sala fraude ya koloba ke ba kabwana ba déclara baza na banda ko mibale ba kenda ko soa bénéfice biloko belé belé kota weekend côté Aberi pe salaminde ngwana eloko akokamwa la plupart ya bato oyo bazokanga na fraude bazali bato batuta katolo ke basambelaka to bamsu baza ba pasteur. Alors sikoyo ba oyo ba kendeki deja kokanga bango le bandeko na bango ba yoki soko ke na council pona ko déclarer ke bubalani to dossier na bino zongani ba rotuna kombo na yo soki batali kombo na yo ba vérifier parce que na système baza deja na kombo détective privé a sala déjà ba liste ba tout oyo bo déclara que bo kabwana me bo vivre ensemble po ba yebi. Alors tango ba kota la kombo na yo soki ba moni kombo na yo eza parmi ba tout oyo bo déclara que bo kabwana me bo vivre ensemble ba robenga na bino ba bibo ke de ba komela bino, c'est-à-dire kalamingité na banda kuna bino ba enquête ezo salama ba contrôle ezo salama parce que eza na ba tout baza ko saboter système amboka oyo e yambi biso moko ya mbibiso epesio mukanda epesio droit musala epesio droit nyoso mezana batu muso ba ba lezi batu muso ba ba fenea balingi misala te balingi vi facile balingi ko klemer ba benefite ko kosa ko blaka ke bukabwani ya wana zomona bible lobi oyo bokangi na se likolo pe kangi tango yo ozu mwasi na yo oke liboso ya mairie oke ko deklare ke bukabwana oke ko deklare ke bozala su esika moko te officiellement bokabwani sali bokangi na se lola pe kuna ekokanga yango zomona la plupart ya mamabala oyo bolobaki bokabwana na leta suka nango bokabwana pe solo parce que bino mo bokangi mbongo yango ezaka combien pourquoi batu bako vivre en famille pourquoi congolais azalakaka espere na makambo ezanga tina pourquoi congolais alingi musala te tango ozangi na mukanda te tango ozangi na mukanda te okoluka mukanda ba français po sala banda bapesa mukanda olingi musala te. Entre-temps, na ba mboka na biso, na bandaku na biso, na quartier na biso,
bazo mona ba Nigériens, ba Camerounais, bazo sala plus que ba Congolais. Yawana mona ba mikolo tout bazo samba, ba pesa sumutu indéfinité, ba comment on pesa ba Congolais 5 ans parce que ba bibe Congolais ba lingara musala te. Bien aimé, tant que tu es na poto tu es koluka, tu as rapoto ko lala ba pongite, tu as rapoto ko tonga te. Tu as rapoto ko beta kayu, tu as rapoto ko sambela te, tu as rapoto ko sala, ko kotisa na vie à prière. Batebele ba komi aza missionnaire te, atiki ko sala, ali ko sambela trop na ba église à Lokuta. Preuve, boko continuera na retourner na rond-point. Olongwe pa ndokia A, oké pa ndokia B. Olongwe pa ndokia C, oké pa ndokia ya D. Boko retrouvera nzela nzambe te, po bolingi vérité te, yango nzambe e moko, akabi bino et pas Satan a poignon nyonga bino. C'est-à-dire tu obina breaking news à l'élo, local news awa na UK, na Angleterre, fraude e yebani makasi, batebele baza ba marié me ba kenda yu koloba na l'état ki ba kabwana, lo Cameroun na yebaki yango nde to benge katakata, engagea ki ba détective privé, ba sala ki ba enquête ba yebi nani na nani akosa, nani na nani ba bimisa banda komi bale, suke komi ngonga kokanga. C'est pas encore trop tard. Ceux qui commencent dans la liste, qui ne peuvent pas me garer ça, bateau ya kansi na bino, que yo na moi si na yo, ou bien na mobile no bozongani, bako tala kombo na yo, ceux qui sont dans la liste, bazongi si yo, pour bako komelo na ta. Breaking news alelo, eza koloba, panique pe, et koti na kan kabila, biso to continue, tozo soutenir ba onyo sotou ba tomboki, tozo soutenir ba onyo sotou bazo, kosa la ba démission. Bosa la nengwana, ezali crise monene, ezali départ à Kabila, oyo basinyaki pe programme e bandi, kolo na biso abate la bino, weekend malamu, to yebe le romoko ke lelo, soki Chelsea a poli, a komi 20e na classement dont le dernier, soki Newcastle a gagné na Aston Villa. Breaking news! Yesu nkolo.